Alléluia. Babi Azanzambe. Ya bongi na lokumu. Lokumu dali aye. Alabi là où 2 ou 3 se réunissent à mon nom, si au milieu d'eux. Et là qui pambate, aye baki na wolo babwe. Pour yaba qu'un jour, bako kanga l'église te mais bako kanga l'assemblée. Comme église bakanga angote. Église c'est corps de Christ. Pour alobi kati na makomi, avanda na ndako batu batongi te. Mais avanda na ndako ye moka tongi. Ndako ya tongi tali nini? Ezali nzoto na biso bato. Yango nde za tempelo ya molimo mosantu. Mokolo moko te bakangaka église. Kasi bakangaka ensemble. Yango Paul alobi, n'abandonnez pas vos assemblées, car c'est la coutume de quelques-uns. Bakangi ba assemblée, mais bakangi église te. Comme église ezali ya kokanga te. Yango il faut tout le bara toujours par yantambe. Le lot to repartager thème na biso moko eza muke. Kasi loka muke za la raté pour eza motoya eza le bananda. La Bible nous dit dans la détresse balela ke pa nzambe atinda ki liloba liloba ba ki na kokangola. Mais en réalité ce total batang balela raté on a besoin de totinda liloba. Mais pourquoi atinda ki bozuité? Pour ma comme dit que l'or et argent Esaïe, pourquoi Tindaki Angote Katatindaki Niloba? Pour la Bible nous dit, l'homme ne vivrait pas seulement du pain, mais toute la parole qui sort dans la bouche de l'Éternel. Le long a vu verset Moro Kabola, Esaïe dans le livre à Luc 10, dans le verset 29. Esa parabole où Esaïe a bon samaritain. La Bible parabole autant Ango Tango Nyonso, autant Ango Yo Karango Po Yebiango Ponayo. Kasi le long Zambaza na posa. Pour la Bible nous dit la lettre tue, mais c'est l'esprit qui vivifie. L'esprit c'est quoi? Et la lettre est quoi? Lettre ezali makomi oyo bakomi en noir sur blanc. Mais esprit ezali révélation oyo Nzambe apesa ke pa na ba oyo ya lingi. Yango Bible lobi un jour Christ azoloba. Abina to na commission Nzamba likolo pour okasha biloko na ba sage na intelligence na intelligent ya bato mokili oyo. Car si on révèle et pas une petite enfant. Quand on parle de petit enfant, bano amike bazali banani, ezali bano amike otozo monate, ezali ba o bazali humble. Bible nous dit que humilité précepte de la gloire. Moto azali humble, yende nzamba yeba na ko révéler o ezali makambo ya molimo. Yango lelo to partager ngana bino thème oyo ezali parabole ya les bons samaritains. Avant que banako banda na kumisi Nzambe na ngonga kitoko yenda tonda bolingo yenda takamete à temps et à circonstance alobi place nyonso et pesa melio te lo bananzambe to bomba lo bananzambe te po ata lobi to bomba akozwa ata mabanga tena place tabiso e koyeba na kotea yango nazotika momo na maboko na ye Yesu Masia na telemengu ya nyonso ya diable nyonso ya mabe ezala mosika nanga par le nom puissant de Jésus-Christ na lobi amen. Yoka bien évidemment le Seigneur. Toujours partager parabole oya le bon samaritain. Bible lobi un jour Christ azaki na ba disciple. Na bato sowa bande ko yako. Yoka oni abande ko loba. Bayeba na rotuna ye po na bolingo. Ya lobi alakisi bango zaki bolingo. Kasi zaki na docteur ya loi moko zalaki na pharisien. Alingaka ituna ye est-ce que bolingo ngo ezani nani? Prochain ngo yozol bato linga ezanani. Mbala moko Jésus parabole. Avait un homme descendu à Jérusalem pour aller à Jéricho. Moteur zaki na Jérusalem abane ko kitapa kende Jéricho. Bible bi a mi komela ki Jéricho te katkat na ndela akutana na babandi. Babandi bayebaki na kobeta ye makofi. Batiki à demi mort. Ezaki na sacrificateur moko abane kolekana par hasard. Amoni mutango ataliye aleki na mopandi. Ezalaki na Lévite pe abane kolekana ndela wana par hasard.
akutela moto wana atali ye aleki na mopanzi kasi ezalaki na bon samaritain azalaki na voyage ntango aye akomi esika wa atali moto oyo ayoki mawa na ye bible eyebisinga ke abimisi huile na vin na bapota oyo moto wana azalaki nango ayebi na kosokola bapota wana ayebi na kobande bapota azwi moto yango atiki ye meme wana te atie likolo na mwana na mpunda amemi ye ti na hotel abengi maître hotel alobi zwa soin na ye dede nini atikeli yo yango oyo zwa soin na ye oyo kodepense na retour na nga nakoyeba nakopesa yo bien-aimé yango oyo parabole oyo soki totangi na livre ya Luc 10:29 okiti ti na se okomona bible elobi parabole oyo bakomi nde oyo ndenge nayebi na kotanga mais en réalité soki totala oyo bakomaki awa oyo bakomi esili nakoloba pa amen napamboli bino kasi ebi na kosila te makomi esengi soki fu topesa yango ezali vie ezali nini vie ezali interprétation ya écriture parce que la lettre tue mais l'esprit qui vivifie soki nakoti kati na écriture te nakota kati na makati ya profondeur te bokoyeba te nini olobamaki kati na écriture oyo bible etalisinga ke moto azalaki na Jérusalem bien-aimé ntango tozotala Jérusalem ezali ville fidèle Jérusalem ezali ville ezali située sur la montagne Jérusalem ezali nga na yo c'est un chrétien po bible elobi mondimi azali mboka etongami likolo na ngomba nzokani mboka etongami likolo na ngomba bakouvwaka yango te mpo so bokouvrir yango moto nyonso anda koleka koya kokomprendre ke pourkui mboka oyo lelo bayebi na kokouvrir yango pourkui nalobi ke yo ozalaka Jérusalem tala ntango no bozalaka mibale misato soki bosali likambo ya mibale wana bakipaka yango te me ya yo mokembe yebaka na koloba parce que ozalaka ville ezali située sur la montagne bien-aimé moto azalaki na Jérusalem c'est ville sainte Jérusalem ezolakisa moto azali na présence en Nzambe pour même ntango na kala lie ya adoration ezalaki na Jérusalem okoki kokende koadore Nzambe kote mosusu te soki okoki koadore Nzambe kote mosusu ezalaki abomination yango okomona même unique éthiopien oyo azali cadastre ya reine ya Éthiopie abandaki kolonga bana Éthiopie koya ti Jérusalem mpona koya koadore soki tozongi même kati na makomi okomona ntango Salomo ayebaki na kokufa ntango apesaki bokonzi epai na mwana na ye mwana Salomo bampaka baya kotuna ye balobi tosala nini yebisa biso ndenge siko papa na nyokolaki biso 45 ans ya kotonga temple oyo siko yo okumba biso ndenge nini bible elobi mwana Salomo ayebisi na bampaka bokende après 3e jour boyebana koya ntango bato bake aketuna mikolo alobi siko eza ndenge nini bato baye balobi tata na ngai baki na kosofrir bango siko babi nga nasala na bango nini siko bino mikolo bolobi nini mikolo bayebisi epai na mwana Salomo epai na roi alobi comme tata no asofaki peuple oyo yo pesa bango kimia kitisa fardeau na bango ayoki bampaka ntango bampaka bakei akeluka bagene atuni bagene nasala nini mpo na peuple oyo baye kotuna nga ndenge papa na nga asofaki bango siko nga eske nakosala nini napesa bango kimia o ebongo nasala nini bagene babi non soki tata no kuti azalaki mokolo ayebaki na kosofrir bango ebongo yo comme oza jeune beta bango na fimbo akanga moyebi na fimbo meme scorpion bible elobi après 3e jour bato ntango bayaki roi il fallait loba conseil oyo ya baveillard bapesaki ye alobaki conseil oyo ya bagene bible elobi ke mboka yebaki na kokabwana du tribu bakendaki basalaki Israël basali ville bango comme Samarie 2 tribus batikalaki Juda na Benjamin bango bazalaki na Jérusalem
Ba priva qui même le 10 wana po baya ko adorer na Jérusalem te. Comme 10 wana batikalaki bazangi place à adoration. Yango monaki Jézabel abana ko se lever tango nyonso na Samarie parce que kuna nzamba zalaki sauté pour nzamba zalaki na Jérusalem. Bien aimé, Jérusalem c'est une ville fidèle. Lelo ngalo tukuta na grâce. Tala place toza. Toza na kosambela. Toza loba makamandambe. Na tango akala oza na droit koloba maloba na nzambe te soki oza na libanda Jérusalem. Oza na droit ko adorer nzambe te soki oza libanda Jérusalem. Il faut en akata à Jérusalem pour adorer les adorations. Mais là, au monde, un jour, il y a un temps yaki. Comme on a eu mon compte na bakonzi. Jésus-Christ de Nazareth, devant femme samaritain. Moi, c'est à Tunaki. Bakoko na subadora ki na ngomba. Bakoko na biso badora ki na ba montagne. Bamsu badora ki na Jérusalem. Biso to ko adorer nzambe wapi. Abi non. Beaucoup de l'heure vient et déjà venir, car les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Bien aimé, grâce au biso tozu lelo, il y a quoi adorer nzambe escanosto, tozali, pour les alaki na mutumoko, ou animako faire sur la croix, na Golgotha. Bien aimé, na zolo papo na Jérusalem. Muto, ce qu'on a zolo bete li solo, a azalaki na Jérusalem. C'est que muto azalaki na Jérusalem, zaka muto azali kat na présence en Nzambe. Kasi muto yo, a demeuré kat na présence en Nzambe te, mankante komako zonga, po akine na mboka na Jéricho. Bien aimé, quand on parle de Jéricho, tozo mona mukili. Jéricho, est signifié à monde. Jéricho, ezalaki ville où ezalaki déjà maudit. Naneba ko maudit Jéricho, c'était Josué. Après avoir tango bana Israël, bayebaki na retourner. Mikolo nzambe esa bango. Po yeba na livrer Jéricho na maboko na bango. Tango yebaki na kokoka. Tango alivaki Jéricho, tango abikisaki mwasi ya ndumba Rahab na libota na ye. Avaba kende Josué yebaki na ko maudit Jéricho. Abaki oya koyeba na ko batiki Jéricho oyo, moane moko ya liboso fa yeba na kokufa. Mais mutu azaki na Jérusalem, akomi na posa akende na Jéricho. Ezolakisa ke mutu azaki na présence en Nzambe, akomi kokima présence en Nzambe po azonga na ye kati na mokili. Mais yoka la Bible ndenge ezoyebisanga, akomaki même pas na Jéricho, kati nzela akutanaki na babandi. Bien aimé, babandi c'est qui? Quand on parle de bandits, bien aimé na zongi kati na makomi, Christ alobi ke ba oyo bayaki liboso nanga bazalaki ba bandi, bazalaki ba voleur. Yango ba brebis bayokaki bango te. Moi suis le bon berger. Nayebi ba brebis nanga na ba kombo, bango bayebi mukongo nanga. Bien aimé, quand on parle de bandits, on parle de qui? Bien aimé na bombelo te, on parle de Moïse. Pourquoi on parle de Moïse? Parce que Moïse avait porté moto amemaki loi. Pour loi ebande kopé sa vie te, loi ebande ka toujours na koboma. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Tango loi ebaki na frapper mutoyo. O azaki na Jérusalem ba na kokita na Jéricho. Loi ebaki na frapper et tikaki kat na nzela. Bible lobe zaki na sacrificateur. O abane koleka. Par hasard, tanga moni mutu wana. Bible lobe ki alkendaki. Pourquoi sacrificateur wa ebaki na kokende? Po ayebaki kotala kati na mutu amona ki intérêt na yezalaki te. Donc on tango na kala. Sozo kendo kutana na Nzambe. Ba bane komema quelque chose. Ba bane komema mwana na nyama. Nyama bane komema wana. Mpate wana. Sacrificateur intérêt d'agiri abanko zwa tolo, abanko zwa na loboko. Soko tema mon intérêt na yezate. A moins que non. Tina komema moto yo place et que zalate. Vi kat na moto et que zalate po nini yo akopesa. Po azana mwana na patete. Azana patete. Si on a remémé na nini poto loba nini, c'est que na le kananga par hasard. Comme il est par hasard, na ba na le kananga. Bible lobe dagi même na Lévite, ba sali na Nzambe. O ba le kaki wana, o ba tala ki ben terrain na bangi dalaki te, moye ba pe sa vie et dalaki te. Yoka ben aimé le Seigneur. Même kata makomi, ba lobi, ba kananda ko na Nzambe, maboko pamba te. Nzambe tango to ke do tala ye, ba memela ke mo eloko. Lelo ngana yo ni to komemela Nzambe ezaka ka louange oyo ezaka ka adoration oyo eza mbongo te po azaka na besoin mbongo na biso te ana besoin ka tango to komisaka ye tango to pambola ka ye yango pe zo offrande yoka bien aimé dans le Seigneur. Mais la Bible nous dit il y avait un samaritain azalaki na voyage
bible bi katikati na nzela tango amoni moto oyo akomi na compassion na ye bien-aimé nani akoyoka mawa na yo nani ngo ya mokili akoyoka mawa na yo awa kati mokili toyoka bato mawa soki nazotala obo nazoyoko mawa katango na kopesa mokongo na koyoko mawa te na koyebisa ozwi okanisaki nini yoyebaki te ezaka tour kasi oyo akela biso ntango ayokaka mawa mpo na solo ayokaka mawa mpo na solo yango alobi azali miséricorde azali nzamba mawa ntango akomi wana atalaki maba moto oyo te ndenge alongwaki na Jérusalem abanda kokita ndenge alongwaki elongi na nzambe azokita na ye na mokili atalaki nyonso wana te ayokaki mawa ya moto oyo apusani atali bapota ya moto oyo abandi na kosokola yango tasokoli bapota oyo azwi huile na vin ayebi na kopangusa bapota yoka bien-aimé dans le Seigneur depuis que bachaka huile na vin kati na pota ya moto soki nazongi na livre d'Aïe la Bible nous dit Isaïe azoprophétiser alobi ayaki mpo na koguérir ceux qui ont le cœur brisé ayaki na kolibérer oyo ezali bacaptive ayaki na koproclamer oyo ezali année de grâce bacœur brisé eza nini bacœur brisé eza ngai na yo nde toza boye tala confinement toza kati na bandako tala libanda coronavirus etelemeli biso nyonso wana yoka te eza makasi ya bapoliticien eza makasi ya bakondenge bazoloba eza makasi ya bamt batieli biso ata kuta okimi esika coronavirus eko okima liwa mpo liwa mpe yango wana ezali yoka bien-aimé dans le Seigneur il était venu pour guérir ceux qui ont le cœur brisé bino bato eza na makambo kati na mitema na bino boza na baproblème ebele eza plan mosusu bovandaka bato bazosepela bazobukela bino baflere mbe yo motango ozongaka na ndako soko bandi kolela ozotala nani akoyede nga na bapasi oyo naza nango bablesseke intérieur eza banzembo toyokaka te moto esalaka nini eguérisaka yango eza kaka huile eza kaka vin quand on parle de huile on parle de Saint-Esprit quand on parle de vin on parle d'une alliance quelle alliance où il se met sur la croix na Golgotha la Bible nous dit na Golgotha il nous a acheté na makila na ye yoka bien-aimé dans le Seigneur moto yabaki na kopangusa azoki babande ayebi na kobongisa moto oyo sikoyo ifale azongisa moto na Jérusalem po place oyo azalaki comme lia adoration eza so Jérusalem te esengaka amema ye na hotel nzoko na kati hotel eza na bamaître hotel bien ntango akomi wana abengi maître hotel abi zwa so ya moto oyo zwa dedini oyo kodepense na kopesa yango na retour nanga bien aimé quand on parle de maître tel on parle de qui on parle des serviteurs de Dieu on parle des pasteurs on parle des évangélistes on parle des prophètes on parle des docteurs on parle des prédicateurs on parle des ministres de Dieu c'est eux ba maître tel o batikaki moto oyo bazwa soin na ye batikaki ye pe maboko pamba te moto batikelaki maître hôtel deux deniers quand on parle de deux deniers on parle de la Bible dans la Bible et dans le Nouveau Testament et dans l'Ancien Testament en réalité tozalaka na Ancien Testament na Nouveau Testament te tozalaka testament moko tozalaka na deux alliances alliance asalaki na baprophète na alliance asalaki na bapôtre c'est la Bible yango ezwa soin ya moto ya kotika na kati na hotel alobi na retour na ye ntango akoya kofuta lisusu oyo bamaître hôtel bakoyeba na kodepense yango la Bible nous dit c'est lui qui travaille dans l'hôtel mange à l'hôtel oliaka na hôtel ite po batikilaki o bato wana ozwa soin na bango po bango nde baoya kozongisa mbongo oyo wana yo ozwa soin non eza na motu moko oyo atikaki motu wana ye moto ayebisi bamaître hôtel akoya kopesa bino na retour na ye pourquoi akoya kopesa bino na retour na ye pour la Bible nous dit quand il donne les visions c'est lui qui donne aussi les provisions provision ezalaka kati na bana na Nzambe te t'es un serviteur de Dieu t'es pas là pour demander tu vas demander quoi okosenga bango eloko nini oui oza na droit kosenga te pourquoi oza na droit kosenga te
pour Paul alobi même kati na makomi alobi to benga na ngombe te soka zolia masango oui to benga na ngombe te po azolia masango version na balobi po na yo mosali na nzambe no batika kali ya masango mosali na nzambe oyo azwi mutu atalaki payen mutu azalaki neloko te ateye na oloba na nzambe mutu wana soki apambwami c'est normal mutu aye moko akokanga motema te akoyebake na soki yango apartir wana yo koma lelo bato nano baza na eloko te okoma kozwa bango nano oyo ya bango oyo ni yo kopesa bango moto yaka maboko pamba moto yaka kozwa dans le seigneur po moto apesaka ezali nzambe yoka bene bila le seigneur moto batika inotole na maboka ba maître tel ezaka angana yo batika bisolo musu te batika biso ka loba na nzambe bene mi nzambe alingi yo nzambe alingi penga yango atiki to mona momawa oyo jumsu to vando lobi peke non mukile ekufa te kalelo moko mona ke mukile ekufa okomo ko pa ke non vina biso ba ko contrôler mo ta ko bima lui ba ko tela biso bantela nakata bateto to so ebelete so na ota mwana pe manada na masque pour ne comprendre que un jour pe ba ko ya ko boma mukilo yo soto ko ya ko boma mukilo soko yo eza na mutu moko akofela ki ona kwa na Golgotha eza na mutu moko azwaki sika na yo eza na mutu moko amisalaki nzoto yo azalaki nzambe po ya kolibere nga na yo na kati na captivité oyo tozalaki nango na maboko ya diable elelo diable aza na makoki likolo na bana na nzambe te mais lelo tozomona mokili eza na maboko ya diable elelo bato bakangeli na bandako po eza na virus moko eza libanda oui okangami na ndako merci elelo bokobema te ete virus yango eke okomo banga virus plus ke nzambe ato bangi virus ete liwa o nzambe atie lao déjà po nous sommes les passagers olingo linga te toleka olingo linga te liweza po kokufa kaka siko yo na ngonga oyo moni oza na komona ete kotindo to banga nzambe ekotindo to changer marche na yo bokoma kolela biloko ya mokili la Bible dit que nyonso ekoleka na misala nango kaloba na nzambe ekoleka te yo bokangama na nzambe oyo aza liloba oyo aza bomoi ezokiloka biloko ya mokili te biloko ya mokili ozongo okende yango wapi bango wana bango nyonso basala yango tomonaka bonde bakomi mande biso tokomi mande fundere moko biso tozali na bandako bango bazobanga koleka na biso pozo bake soki akufi lelo place na eza yo toyebi totatonaka monima la odise onimaka te nzambe azonimaka te lifelo ezali omona kaka mokili ekufi eza nango ndenge wana non lifelo ezali tuna baoyo bakenda kokutana bakenda kosigne baimpact bakoyebi soki lifelo eza yonge nuzika nofele na mokili aso bongi na ote nini tosala eloko te pokoki nuzika ese wana basalango mpo na yo basalango mpo na diable repente toi tangama na nzambe Paul alobi kati na makomi ntango ozoyoka liloba na nzambe koindirisi motema no te poko ondirisi motema na yo lelo nga na yo tozokuta mpo nzambe alingi makasi oza nango lelo nzambe moto apesi yo lobi makasi atango ezala te mais bato bazalaka tourage na yo bakozala te mais il sera là pour toi otioka lisola Lazare te ntango Christ ayaki Marie na Marthe basere ya Lazare babalobaki nini tofungola te po asa déjà 4 jours apoli bandeko no bakobwaka yo bato nyonso oyeba un jour baokipe yo te mais il sera là pour toi poko olingi ye te alobi aza bolingo anima kokufa mpo ngano topika ntango nazoba par na ye mpo nazalaka ye ntango kote ozoba ntango otala azoloba loba po ani te naoloba po ye moto atindanga naloba mpo maloba oyo nabimisi awa naotanga yango te soki ezalaki ye te me na bana kotanga yango nazotanga yango nazotanga yango nazoloba soki nazoloba bo po ye moto atia yango kati na nga eza lokola source ya mai ngai mona na bomba yango nalingaki ebima te tozalaka na yo te omona nde na bomba yango na ngai ebima te kati naa na choix te bakangaka source te naa na choix te soki un serviteur ifo nasalaka oyo maître na nga alingi yango nazopartage no parabole oyokango mingi kasi lelo nzambe asili grâce ya ointerprétele biso cette parabole
moto azalaki na Jérusalem ndenge banda kokita Jéricho ezalaki ngai na yo tozali na présence en Nzambe tolingi koteka Nzambe tokende mokili. Il y avait la loi de Moïse eyaki wana kaka mpona kokondane œil pour œil, dent pour dent. Mais quand Christ est venu akufi biso na croix na Golgotha amemi biso année de grâce toza na grâce oyo même baprophète balingi bamona yango même baroi kala balingi bamona ngongo oyo omoni bamonaki yango te. Mais Moïse alobaki na Nzambe nini fais-moi voir ta gloire yo vonaka na gloire ya Nzambe. Moïse kuta azalaki prophète Bible elobi ke azalaki fidèle kati na ndako ya Nzambe. Quand on parle de maison que Moïse il était fidèle parce qu'il était serviteur de notre serviteur azalaki fidèle. Mais un jour nga kamona te elonga pamba balakisaki mokongo ebongo yo nga nomu tozomoni elongi poko okanga makara na mabe poko okanga kaka na mabe poko olingi mabe lokola elamba poko ngolakisa biso tobanga yo tokobanga lelo lobo okufaka na yo banyana ngo barenia wapi bango bato barenia oyo tomonaki wapi bango balobi gloire à moto ezala ngo ya frère soki mo eyezikaka nango eza wa lititi kitaka nango kasi oyo ya Nzambe eza pour de bon rien ya Nzambe esilaka te ya bino esila ya Nzambe esila te oyebi bato babandaki korenie ete yo so orenie oza na baprojet ebele na mokutu kasi nyonso ekokisama ezaka ya Nzambe bongo kende osimba na ekisi kei na yo baokango te yo moto ntango banovanda ndako bato baza te okoma kanda bana kokabela ta bato mbongono te mpo ozoyeba ndenge ozoli yango ya bien aimé le Seigneur tobanga Nzambe oyo Nzambe apesaki topartage na journal lelo eza yango oyo lobi tokobima libanda kofinema selo bato esili po selo Nzambe ezalaki nango te. Nzambe akofinaki biso te bato mokili bakofinaki biso bandimi tobima kasi baoyo ya Nzambe banga eloko te mpo la Bible nous dit oyo aza kati na biso aza plus que aza na mokili. Bateyinga na yo iloba na Nzambe kanga motema na yo te o mponga toyeba te ngano toyebani te moto aoteyanga te naye to chaque jour ngana aoteya te moto aoteya oyo aza kati na nga moto aoteya oyo azala kati na ngai yo na Yesu Masiya ezalaka moto ya mokili te. Aka Nzambe mawa alingaka nga na yo atikaka bana na ye te atika biso ta moko te kangama na ye tobima libanda lobi banga Nzambe malade oyo eza eloko te yo banga coronavirus okotya baga okotya banyoso na bagana bilamba na monoko ya koleka nde banga Nzambe mpo Nzambe moto abatela alobi kati na makomi soki abateli te onosa kobatela na pamba yo kobatela monoko obatela maboko yetumbeko bagati moto ebatela yo moto abatela biso eza bakela biso ye moto apermete ngano topartage lelo azwa lokumu po aza Nzambe na pambolo place oza yo moto oyokama te nayebiki Nzambe akosunga Nzambe akokita mawa na ye likolo na biso bana na ye atikaka bana na ye te ayebi biso na bakombo biso yebi mongongo na ye kasi tokimaka oyo ya mercenaire tokimaka oyo ya voleur parce que yaka mpo kogorger détruire dérober c'est le diable le père des mensonges bando au commencement azalaki alokuta tala ndenge azokosa baninga akoti bato ebele yo komisi otala biloko ya mokili oyo etikala nango ye mo Christ ntango ayaki il nous a parlé oyo eza céleste parce que oyo asi elekaka oyo ya likolo moto etekalaka mingi nakangama na oyo ya likolo ya bien aimé boyoka ata lisolo ya Esther te na mboka mopaya akomprenaki baoyo nyonso balakisaki c'est pas normal akangama na roi yo balukaka kolo biloko okangama na ozokanga biloko mokolo biloko ndeni ntango biloko yango babwaka yo mpe babwaki yo te ozokompare te ndeni yo motu makasi bonde banga Nzambe yaya moto na Nzambe abanga Nzambe keso ase tosalaka nyonso kasi tosengaka bolimbisi eloko ya liboso yango wana Nzambe apambolo place ozali Nzambe asunga yo okobima lobi tya vino na maboko ya Nzambe kotala bagan te kotala eloko ya kotya na monoko te yebaka yango te moto akoprotege yo moto aprotegeaka bato eza Nzambe yango napamboli ye napamboli yo place ozali Nzambe asunga yo apesa oyo ozangaki apesa oyo ya mingi soki oza na malade apesa oyo guérison par le nom puissant de Jésus Christ amen. Pételez-en à beaucoup.